Eh, leta eza mabe eh. Aoboya okende. Eh, nge. Ouais. Bloqué. Mais non, zoom bien la fond. Zoom bien. Il mende. Il il est tata ndeko mwana suka c'est bien fait pour vous. Ah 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 mais c'est un député non? Non, député, asala bozoba, on nous fait changer te. On fait changer quoi? Impunité faut si l'état de droit yango. C'est qu'à corrompre. Eh, on est terminé. Ba procès. Ba procès on a sans goût. Sikoyo banga bakotele mpe bagarde na ye. Ouais, ba aza ba garde ebele. Eh, ta ba Ta mwasi na ye. Ouais, mwasi. Yo wana ye te. Mwasi na ye wana. Alingi abima. Ah, pena i ba tse kaka. I i i. Oboya kota kwa nini? Ebo brutaliser boye boye nzela boye okende ba ordre boye. Oyo bafini makasi eh. Ozo filmer te, filmer te. Mende. Bomona biso te. Bomona biso te. Eh, mende bakende ye soni. Wana ba garde na ye te. Te, au ordre. Hein?